Allo Eh Jean Claude yo moyeba ba moment obenga eh. Eh te naza awa nani ayebisaki yo likambo ya terrain natia yango na nkombo ya bana Jean Claude nasombi mpo na ngai te nasombi mpo na bana yo mpe pense na héritage yo mpe otikela bana so otikela bana bakaneta ya, ya jubilaire nayebi te te Jean Claude natie na nkombo ya bana omoni te ke so natie mpe nkombo na yo na kati eza encore ba bacharge administrative Jean Claude parce que so natie nkombo na yo Jean Claude tala oza deja mokolo eluka lisusu après tobanda osala makambo batestament kokende kochange na souhaite yo liwa te nazoyebisa yo nde oza mokolo so nabi natya nkombo na yo eluka su makambo ya batestament to change otikeli yango natiaka na nkombo ya bana mbala moko nabetela yo lisolo nde nini lopango ya liboso nasomba ye na lemba tobandi baconstruction oke oyebisi famille na bino oyebisi famille na bino koko na yo azalaki na sa mabele alimwisi lopango na nga na, na lemba yango nabaki oyo nakwaki koyebisa yo te mais jean claude olingi totonga ensemble olingi otonga na mbongo nini mbongo ya mutuelle hein? Kende osala mosala oza kaka okosi obukani likolo obukani genou obukani boye non c'est pas euh, awa tala mosala eza ebele Jean Claude na mbongo mutuelle non nazo insister nayebisa yo ke natyango na nkombo ya bana eza héritage ya bana nga mpe nasali effort yo mpe sala mpe kote na yo mpe effort tikela mpe bana quelque chose eza na nkombo na nga te tinda bato baya bakanga foto tinda baya bakanga foto e connexion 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 jean claude connexion eza mabe connexion connexion la personne que vous essayez de contacter n'est pas disponible connexion.